Évêque Mukuna après Makala prison na ye bien aimé dans le Seigneur évêque atumbi lisusu zamba asali va même koleka eloko oyo ekotisaki ye prison. La Bible dit ceci. Lorsque vous verrez l'abomination de la désolation établie dans les lieux saints, que celui qui lit fasse attention. Évêque Pascal, c'est quelqu'un que je respecte beaucoup. C'est vraiment quelqu'un qui a fait preuve de beaucoup de choses dans notre pays. Il y a un certain moment donné comme ça, l'homme de retour à la parole. Parce que vraiment a apporté puis réveil makasi na terme obanga nzambe na terme ya sanctification na terme ya respect ya l'écriture mais ba scène on est au monde lelo on doit dire que to comprendre l'évêque te ce sont des choses oyo tomonaki évêque abandaki ko détruire lobby mais lelo tokomomone nango entre autres ndeti. Shalom, shalom, bien-aimé dans le Seigneur. Merci na bino nyonso bozola na biso de partout. Bonzambe na bonzambe lola ezofuta nsima na nto ya kolobaka nzambe boto poye wapi na manso azosala biso. Merci na bando nyonso to basoutenir biso. Là je vois le pasteur Fez ya la bouche autorisée de l'Éternel depuis Zurich, na Philo Moko ya motema Bivens de Homo depuis Londres, na maman Gisèle Lukelo motema papa Emmanuel na Boston, les frères Papi Konge na Nzamba Lola amono bonzambe na bonzambe Yesu nde mosukisi. Bien-aimé dans le Seigneur, toujours na cadre pour informer bino, lelo tozana na na plateau, mingi ya kosolola eza te, bo découvrir ye, boyebi ye déjà. Bien-aimé dans le Seigneur, toujours na cadre ya émission na bien rien que la vérité. Bien-aimé dans le Seigneur, tokenda na ngambo. Hein, tolanda ce que la régie va nous proposer, bien-aimé dans le Seigneur, et on se retrouve tout juste après. Makambo ya kibonzambe, corps de Christ ezokende wapi? On suit ça et on se retrouve tout juste après. C'est parti. Réunion ya conseil des ministres jusqu'à une date ultérieure. Ultérieure, c'est que eyebani te, c'est que gouvernement ekufi. Ilunkamba akei. Nani akoloba ameni ya bien? Ilunkamba akei, Ruberwa akei. Réunion ya conseil des ministres jusqu'à une date ultérieure. Ultérieure, c'est que eyebani te, c'est que gouvernement ekufi. Ilunkamba akei. Nani akoloba ameni ya bien? Ilunkamba akei, Ruberwa akei. Voilà, bonzambe na bonzambe lola ezofuta. Bien aimé, la bouti kolanda élément moko ya pasteur évêque Mukuna, bien aimé dans le Seigneur, na kati ya église ye liboso ya cher. Bien aimé dans le Seigneur, tozokende wapi, bien aimé? Est ce que na kati ya église makambo boye mpe kosalama? Bandeko ebele babengi, tosololi au juste. Évêque Mukuna après Makala prison na ye, bien aimé dans le Seigneur, évêque atumbi lisusu zamba, asali va même koleka eloko oyo ekotisaki ye prison. Kosala biloko ya boye, kotenir bapropos ya boye na kati ya église, église ya nkolo, esika oyo ebengami sacré. Bien aimé dans le Seigneur, tozosolola na apôtre Basile. Shalom, l'homme de Dieu. Shalom de Palvin. Mbote na bandeko bazolanda mpe liloba. Napesi libota na Nzambe nyonso mbote na nkombo ya Yesu. Tika Nzambe ya lola apambola biso, apambola bato nyonso bakozwa opportunité ya kolanda biso, apambola mpe yo ndeko Alvin. Malgré esali mwa temps ebele tomonani te, mais Yesu ayoki biso mawa. Merci beaucoup. Apôtre Basile, bandeko bazolanda biso, réaction no par rapport ya vidéo to tolanda, omoni yango nini? Mais réaction no avant ke topose mituna mosusu. Bon, d'abord, je dis au peuple de Dieu, la Bible dit ceci. Lorsque vous verrez l'abomination de la désolation établie dans les lieux saints, que celui qui lit fasse attention. Évêque Pascal, c'est quelqu'un que je respecte beaucoup. C'est vraiment quelqu'un qui a fait preuve de beaucoup de choses dans notre pays. Il y a un certain moment donné comme ça, l'homme de retour à la parole. Parce que vraiment a apporté puis réveil makasi na terme obanga Nzambe, na terme ya sanctification, na terme ya respect ya l'écriture. Mais ba scène on est au monde lelo, on doit dire que tu comprendre l'évêque te. Parce que ce sont des choses oyo tomonaki évêque abandaki ko détruire lobby, mais lelo tokomomona nango, entre autres ndeti kodénoncer bahomme politique boye na chaire, parce que chaire eza lieu sacré. En tout cas, même soki tobengi bahomme politique baye na église, topesaka bango chaire te, tobongiselaka bango place na bango oyo akozwa micro alobi. Mais en tout cas, autel ya Nzambe, etumbelo, bana Nzambe bayaka wana ndenge bilobi, ils seront tous enseignés de Dieu. La Bible dit vous avez été édifiés sur les fondements des apôtres et des prophètes, Jésus-Christ étant la pierre angulaire. Donc chaire eza na pour édifier le peuple de Dieu, pour construire l'église du Seigneur. Mais chaire ekokoma te lieu ya barèglement des comptes, lié à quelque sorte ya barevendication politique. Ekokoma te instrument moko oyo bato bakomi koutiliser mpona bakomi koutiliser mpona kosala barevendication moko politique. E na biloko ya boye, tozotire attention, parce que tomoni yango papa évêque nde asali, mais kozala mpe na motu mosusu mpa kokosala yango, bato bacomprendre que c'est très très dangereux. Omoni, kopolitiser na benga yango bongo, kopolitiser chaire ekoma endroit moko ya barevendication politique, c'est très très dangereux, parce que todétruire baâme ebele. Alors soki na kolobela eloko moko, eyesala mpasi, eyesala mawa, voilà. Tomoni mpe bandimi bazogamba amen, bazosepela l'homme de Dieu, liloba ezoteyama te, bazolobela Jésus te, mais makambo ya politique, mini premier ministre akokende alongwe oyo bona bo, bandimi bazosepela na kati ya église, esika lieu to lieu saint. Lieu saint. Kasi yango nde Bible elobi: frappe les bergers et les brebis seront dispersées. Omoni, bandimi ya bato ya Nzambe baka na likambo te. Nzela oyo omema bango, yango bango nde baokende. Nde omoni Bible elobi bato baokamba baozala traité plus sévèrement, parce que so berger akoti na kati ya libulu, c'est que akotraîner batroupeau nyonso na kati wana. Yango nde toovivre lelo. Omoni, na kati église, moto asala barevendication politique, mais peuple eyeloba amen, parce que peuple bazalaka bango na problème te. Mais Nzambe akotuna biso compte ya âme moko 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 oyo apesa ye biso. Nzambe ayebisi Ezekiel nini? Abiso nayebisi moto ya masumu okokufa. Soki olobi te eke moto wana akufi, masumu nde na otanga yango epa na yo. Mais soki nayebisi moto ya masumu okufa, soki oyebisi ye eke moto wana asali attention te, akufi, masumu ne ezali likolo na ye. Donc c'est ce que nous sommes en train de vivre aujourd'hui. Po libota baka na bango na problème te. Prophète Michée na kati ya Bible, je crois bien, abi amoni vision moko, amoni peuple base disperser, mais ngongo oyebisi yebi tika bango bakende, parce que baza na motu ya kobatela bango te. Babiloko ya boye, je crois bien, moto oyo nyonso aza na camp adverse oyo papa évêque Mukuna azopartage te, il faut alongwa mamo église. Omoni qu'à ce moment là église ekomi mamo partagé. Or l'église, il faut egarder statut nango ya au milieu du village. Peuple bazala na bango na likambo te. Politique. Oui, ntango moto apolitise église boye, omoni ke moto aza na tendance moko contraire, aotika directement. Mais peuple bazala na bango na problème te, parce que peuple baza yo nde leader. So omemi bango boye, bakei boye, so omemi bango boye, bakozonga boye. Mais je peux aussi ajouter quelque chose, ke ekomi mpe libota na, ekomi temps libota na Nzambe mpe bacomprendre ke nani aokamba biso, nani aza liboso na biso, aokende na biso wapi. Parce que Molimo Mosantu ezalaka likolo ya bapaster te. Molimo Mosantu esopana likolo ya bandimi wana oyo bakosenga mpe Nzambe discernement na orientation spirituelle mpo bacomprendre papa akomi komema biso wapi, voilà. L'homme de Dieu, koloba mpe makambo neti ke politique, kocréer polémique moko bo entre bapoliticien, kolobela kochrétien bamisu na kati ya église liboso ya chaire, eza mabe? Te, eza bien te. Oyebi, les gens doivent comprendre, hein? Yesu alobi boye: Lorsque vous verrez l'abomination de la désolation établie dans les lieux saints, que celui qui lit fasse attention. Et na roi mona kati ya Bible. Nzambe atombolaki ye makasi, mais ntango Nzambe atomboli, ake kota na temple asala mbeka. Je crois que basali ya Nzambe, bana Nzambe bayebi verset wana. Ntango akoti, basacrificateur baye, bakuti ye na etumbelo, babi: "Papa, osala nini kuna? Bima, bima, Nzambe aosepela te." Le temps baoloba ne, lèpre elati ye mbamo na nzoto. Je crois prochaine émission na yo opesa verset wana. Lèpre elati ye mbamo na nzoto. Roi wana, depuis abima na temple, mama bakenda kokanga ye, akufa en tant que lépreux, aexerce lisusu te. Kosala barevendication politique na kati église, koloba mama politique na kati église, ce n'est pas normal. Église eza mpona bongo te. Église eza mpenza mpona bato basambela. Église eza place oyo bato baye kodécharge baproblème na bango, ndenge Bible elobi: "Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et moi je vous donnerai du repos." Ntango bato batiki mambo ya politique na libanda, baye na kati église mpo baluka solution, parce que on doit qu'on se le dise, papa, tozonyokwama na Afrique. Politique africaine ezo apporte eloko te na bapopulation. Eza kaka nzala, eza basouffrance, eza badifficulté, eza mambo ebele. Or so moto aye na kati église, église etikala seul refuge ya baafricain. Oyo motu avandi, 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 mpo ndenge tovivre na Afrique ecrée badésespoir na bavie ya bato. Yango ozomona même population africaine, jeune population africaine oyo bamondima bake ekufa na bamer méditerranéen. Tala na ba Euronews, tala na ba France 24, tala na bachaîne oyo, tala ndenge baafricain bakufaka na kati ya mai mpo na kokeluka une vie meilleure. Pourquoi? Parce que bazeli politique ya Afrique ezoproduire eloko te, au contraire ecrée désespoir. Parce que désespoir wana oyo bato batiki libanda, bakimi, ata Yesu ayebisa bango ke kobanga te, oyo mboka esaleli yo te, ngai na kosalelo, oyo mokili epesi yo te, ngai na koopesa yo. Mais ntango bakimi na kati ya église, baya kokuta lisusu même politique oyo bakimeli wana na kati ya église. Omoni te ke ekomi so compliqué? Donc bato mamo bakoti na kati ya confusion. L'église, il faut etikala esika ya Nzambe, il faut etikala esika oyo eza kobongisa bato mpo na royaume des cieux, il faut etikala lieu ya espoir, il faut etikala au milieu du village. Mais soki église ekomi na batendance politique, yebake baréalité oyo ekambaka politique ekota mpe na kati église. Toyebi ke politique etambola na baempoisonnement, etambola na bahaine, parce que politique egira au nom ya baintérêt. Bahomme politique, eloko ekambaka bato wana eza intérêt. Or so tokoti yango na kati église, ekozala badégâts mo terrible. Yango moni mpe église ya lelo ekomi na baréalité tokomomona lelo. Voilà. Apôtre Basile, na bandeko nyonso to bazolanda biso, eza mpe na bana sacrificateur Eli. Oui. Nzambe afrappaki bango mpasi, babango kozwa bamoto ya libamba, bazokotisa ngo na temple. Parce que na bapasteur bazolanda yo par rapport ya video totolanda ya évêque Mokuna, eloko nini okoloba na corps de Christ mpe okoloba na bapasteur oyo bazoyeba te lisusu nzela bazali to nani bazosalela? Bon, les gens doivent comprendre qu'il y a une différence, ndeko Alvin, entre familiarité na proximité. Kopusana pembeni na Nzambe elakisi te ke okomi moninga Nzambe. Kotelemaka chaque jour na église, chaque fois, moi, mon père spirituel me disait toujours: "Chaire wana ozomona wana eza lokola mokongo ya punda. Lelo koomema o bien, ekobwako mpe lobi." Alors il faudrait que bato bacomprendre que na répondre place oyo, il y a une différence entre proximité na familiarité. Kopusana pembeni na Nzambe elakisi te ke omesani na ye. Exemple opesi wana ya très importante, bana ya sacrificateur Eli, lokola papa na bango azalaki sacrificateur, bakoma kokanisaka makambo na bango, makambo ya Nzambe ya lokola baje, bakoma kozwa yango lokola baaventure. Mais Nzambe aya kopesa, Nzambe aya kobimela Samuel, ayebisa, biyebisa Eli na oboma bana na ye na ye jour moko. Nde bakoma méprise offrande, nde bakoma méprise chaire, nde bakoma osala makambo na nde na bango. Yebisa bango na koboma bango jour moko. Yango wana omona so otangi na Bible, Eli na bana nde bakufa mokolo moko. Pourquoi? Parce que la colère de Dieu ekweya likolo na bango. Il faudrait aussi que les gens comprennent que kanda ya Nzambe ezalaka ntango bato baomema moto ya libanda, bazoya nango. Ce qui s'ensuit, c'est la mort. Ce qui s'ensuit, Dieu va commencer à frapper. Et certaines réalités toomona lelo, so tobi tolandela yango bien, omonaki Nzambe mpe aosaprendre na bato oyo bazosuye chaire na ye. Bana Eli bakufa jour moko, bakufa na réalité mosusu te, bakufa parce que bakondaki kozwa moto, le feu étranger, baye nango na kati ya temple. Et soki mpe église ya lelo torevenir nde baba na français, les mêmes causes produit les mêmes effets. Soki mpe église ya lelo tozongi na même réalité wana, tozwa makambo ya libanda, tokokotisa na église, je crois que Dieu va frapper, Dieu va frapper fort. Yango nde peut-être baréalité ebele tomona lelo. Bajeune, bato mosusu bakokufa trop jeune. Omona moto mosusu na fleur ya ministère, pouf, akufi. Omona moto mosusu na fleur ya ministère, akati mpe vie, akomi paralysé, akomi asali AVC. Babiloko wana nyonso ekoki kotraduire mpe lolenge bato oyo bazomema bafaits étranger lelo. Parce que so na bino na bakisaka wana, eloni te. Tomona lelo, lelo na évangile ya lelo, toza na baindustrie ya mankiona, ya bafaux miracle, ya bafaux prophétie. Nalingaka kolobela mambo wana mingi te, parce que baindustrie wana eza très très dangereux. Basalaka bato mabe, balukaka bato na bandenge mabe. Yango moni nalingaka kokota bamambo wana mingi te, mais c'est très très malheureux. Merci beaucoup, apôtre Basile. Mpona kosuki kosilisa sujet oyo par rapport sikoyo neti ke makambo évêque Mukuna azosala, bavideo na kati ya église, eza na profit na ye to eza na profit ya Nzambe? Est ce que makambo wana osala eza na profit ya Nzambe? Nani libota ya Nzambe bana besoin bayoka liloba Nzambe. Yesu alobaki: "À César ce qui est à César, à Dieu ce qui est à Dieu." Papa, nous devons faire la part des choses. Lobi na bandeki koréfléchir na bandi kokoma ngo même. Namoni ntango bato bakendaka kovote wana, ntango ngai na yo na bato nyonso tokendaka, toke na baurne, toke vote, yo tie kombo ya candidat no, nga mpe na tie kombo ya candidat na nga, todefinisaka déjà avenir ya mboka na nzela motu wana. Nzambe te nde tokendaka kovote wana, tokendaka koyesa motu wana ke topesi mboka yo nde kambela biso yango. Alors il faudrait que les gens soient conséquents. Ekoki kokóma te makambo oyo boye ezonga na kati ya église. Imaginez so évêque asali barevendication wana, nga mpe na église na nga nasali barevendication, na église oyo Nzambe apesi nga na kamba, nasali barevendication wana. Soki général Soni, soki mutu X, mutu Y asali yango, soki église ekóma wapi? But ya église, c'est de préparer l'épouse du Seigneur. But ya église eza kopréparer libota na Nzambe. Esuka kaka wana te, parce que église eza wana kaka po efocaliser bato na lola te. Si Dieu nous a laissé sur la terre, on a aussi une mission par rapport à la terre. Mais à ce moment là il faut toyeba kosala bapart des choses. Nini tokoloba, nini tokoloba te, mpo togarde mpe foi ya bato. Parce que Yesu akufaki mpona politique ya mboka te. Yesu akufaki te mpona politique ya mboka, mpo président oyo aza te te. Yesu akufaki, la Bible dit: "Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son fils unique afin que qui croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle." Yesu akufaki mpona bato babika. Donc but ndenge eza wana ya église, c'est pour sauver d'abord les âmes. Eza te mpo kota barevendication politique, mpo lobi wana ekóma babuki église, lobi wana ekóma o pasteur bakangaki ye na prison, lobi wana ekóma boye. Non, Yesu alobi yango même. Paul abi boye: so moto aosouffrir, asouffrir mpo na Yesu. So moto amona mpasi, amona mpasi mpo na Yesu, mais asouffrir te mpo na mabe moko to mpo na babi moko asali na société, ezala bien te. Alors moi, à mon avis, je crois que évêque ana baconseiller oyo mpe bakovandisa papa, bakosolisa ye, bakotala: "Bon papa, so Nzambe atie yo pension moko par rapport à politique, to épargne église ya Nzambe, toluka cadre nini tokosala yango mpo ezala bien." Merci beaucoup, apôtre Basile. Tokoti sikoyo na sujet na biso ya lelo sur la délivrance. Apôtre Basile, eloko nini bandeko oyo ke balandi yo pour la première fois, eloko nini bakoki koretenir sur la délivrance? Ok, bon, ndeko Alvin, il faut bato bayeba au moins ntango toyaka epai Yesu, eza na vie moko Nzambe apiaka biso. La Bible a dit ceci: "Les voleurs ne viennent que pour égorger et détruire, mais le Fils de l'homme est venu pour donner la vie, la vie en abondance." Il faudrait que les gens comprennent que tant toyaka epai Nzambe, tant toyaka epai Yesu, ya na vie moko Nzambe apiaka biso, vie ya abondance. Vie ya abondance wana eza vie ya esengo, eza vie ya kimia, eza vie mpenza ya bonne santé, eza vie ya bénédiction, eza vie ya prospérité, eza vie ya épanouissement. Sikoyo monde ya ténèbre elingaka te moto abika vie wana. Mokili ya molili esepelaka te mona moto abika vie wana. Sikoyo délivrance eza nini? Délivrance eza kobimisa motu na bowumbu ya Satana ezo empêche avivre vie oyo Nzambe apesi biso na nzela ya Yesu Masiya. Omoni mosala oyo Yesu asala na ekulusu, c'est toute une vie que Dieu nous a donnée. Yango omoni Bible ezoloba: "Par ses meurtrissures nous sommes guéris, nous sommes sauvés." Eza na bamaladi mosusu mwana Nzambe akobela yango susu te. Eza na baréalité mosusu ya vie, mwana Nzambe akomona yango susu te. Mais soki ekomo persister, c'est qu'il y a un problème. Parce que délivrance eza nini? Délivrance eza kolongola mutu na bowumbu ya Satana oyo ezo empêcher à vivre vie oyo Nzambe apesa biso na Yesu Masiya. C'est vrai, mutu nyonso asouffraka. C'est vrai, mutu nyonso akokonaître problème, mais il faudrait kotala problème yango eza na temps nango. Mais soki ekomi chaque année, chaque période, chaque mois, c'est qu'il y a un problème. Nde omoni bato mosusu baza wana, malgré aosambela, mais alota toujours bamari de nuit. Malgré aosambela, avoyagea déjà, aza na Lubumbashi, aza na, nayebi te, aza soki na mboka nini, aza na Europe, aza na Afrique du Sud, aza partout, mais alotaka ndako na bango batika kala wana. C'est qu'il y a un problème. Donc c'est ça la délivrance: kobimisa mutu na bowumbu ya Satana oyo ezo empêcher à jouir na vie oyo Nzambe apesi biso na nzela ya Yesu Masiya. Soki ke ozalaki olota bandoto ya mabe, omona vie na oyo avançaka te, baninga bazoprogresse, yo ozobalukaka esika moko, santé bien te, en tout moment maladie, eloko nini okosala, papa? Oui, so moto amona baréalité wana, c'est que il faut aluka sikoyo délivrance. So moto aolota bandoto mabe, parce que il faudrait que les gens comprennent, omoni, bandoto eza bamiroir ya motu. Nde na moi tozwaka avant tobima, totali miroir avant. Naleka na émission, nazwi miroir na ngai, natali ndenge elongi ezali avant obima na ntongo. Bandoto na yo mpe eza bamiroir ya vie na ya avenir na yo. Bandoto, Nzambe apusa, Nzambe atya yango wana mpo etali so état d'âme na yo. Bandoto eza me mpo etali so avenir no alobi. Je crois nakorappeler oyo eloko oyo: Joseph na kati ya prison ase retrouve na deux centeniers. Nakoloba yango rapidement. Deux centeniers wana balamuki na ntongo attristé. Joseph atuni: "Bon, ah, bolamuki boye neni?" Oyo alota ndoto, oyo alota ndoto, mais omona na bainterprétation. Joseph ayebisi moko nini? Abi: "Yo, dans 3 jours bazoya obimiso na prison mpo bakeboma yo." Mosusu ayebisi, abi: "Yo, na 3 jours baya ozwa mpo baréhabilité yo." Donc bandoto na bango edéterminer avenir. Donc il faudrait que les gens comprennent que ntango olota, kokanisa te eza basimple rêve nocturne. Non, bandoto ezalaka mpe avenir ya moto. Alors prenons par exemple bato bazalaka chaque butu alota toujours asanganaka na mwasi moko, chaque butu alota toujours asangana na mwana mobali moko, chaque butu alotaka toujours neti mwasi asali baperte blanche, ni bien mwana mobali omona ase retrouve ke mai na ye ebimi, tout ça. Nyonso wana eyesangisaka ya une réalité spirituelle. E bato wana na bavie normale bazalaka na problème moko sérieux ya koaffronter sexe opposé, c'est-à-dire bazalaka na problème mpona mariage, bazalaka na problème moko sentimental. Omona akokutana na mobali ya malonga te, akokutana na moto asiri te. Pourquoi? Parce qu'il y a une réalité spirituelle eyepese likolo ya vie na ye. Alors de telles personnes, esenga bango délivrance, parce que réalité spirituelle etala te moto asambelaka te, réalité spirituelle ekipaka te ke moto akendaka église te. Monde, Satana abangaka pasteur te, abangaka pasteur te, abangaka intercesseur te, abangaka moto yango. Mona Pierre azozala pembe na Yesu, mais Yesu eseni: "Satan t'a réclamé toute la nuit pour te cribler comme du froment, mais j'ai prié pour toi afin que ta foi ne défaille pas. Quand tu seras affermi, affermis aussi tes frères." Donc Pierre andozala na Yesu, mais diable abanga ye te. Yango bato mosusu aka dadi nazosambela maintenant comme te, ebanga moki réalité spirituelle ebangaka wana te. Il suffit ka bazala na eloko na bango, barécupéré. Donc bato baomona makambo boye baza na besoin baluka Nzambe na kati ya délivrance. Na kati ya délivrance. Olobi ke omonake sœur, ebele ya bamama, basœur, bafrère, depuis abanda koprier, amata bango zamba, bangomba, koluka elongi ya Nzambe, kosala basacrifice, kotina baoffrande, baprière en tout moment, papa, mais vie na ye ezomarche te. Eza na likambo ekanga vie na ye, ekanga santé na ye, ekanga libala na ye, ekanga bénédiction na ye. Azolela ntongo, midi, pokwa. Au juste, ezali Nzambe azoyoka ye te, to eza kaka ke esengeli azwa délivrance? Ye apriaka déjà. Eloko na, je crois, na émission tosalaka, mais loko eza mpona kosunga bato, nayesa bato ke monde ya ténèbre etikelaka moto apparence, ebotoli ye réalité. Ndeko Alvin, Satana, mokili ya molili, mokili ya bandoki, etikelaka moto apparence, ebotoli réalité. Bakotikela même apparence ya moto asambelaka, mais bazwi vie, babloquer yango. Bakotikela okenda nano église, mais bazwi lipamboli wana ezalaka na moto afréquenta ndako ya Nzambe, balongoli yango. Ndo moto wana, bato ebele akendaka église, asambelaka, akotaka bajeûne, akotaka baprière, Mais omona ke même sujet de prière wana, asali nango 10 ans, asali nango 15 ans, asali nango 20 ans, misusu même akufi nango. Parce que la Bible dit ceci, faudra bato basimba verset bien: "Mon peuple périt faute de connaissance." Mon frère, ma sœur, kosambela yango moko, yango moko ekoki te. Na répéter encore, kosambela yango moko ekoki te. Il faut moto abakisa boyebi, il faut moto baoriente na kati ya délivrance. Ndomoni Bible obi "mon peuple", Nzambe aloba "mon peuple". Donc okozala no mwana Nzambe, okozala osambelaka, okozala ogenaka, mais Satana akoprofite kaka na eloko mwa mokie, akoma otourne baaventure place wana. Alors esenga mpenza ke il faut moto aluka mpe basali ya Nzambe, aluka mpenza basambela mpone baoriente ye. Tala, vie eza boye, tala, bonzambe eza boye, tala, spiritualité eza boye. So ozomona makambo boye, seke elakisi boye. So ozomona baréalité boye, seke elakisi. Faut basambela mpo na yo. Ndeko Alvin, omoni kaka na baservice ya délivrance, on a connu beaucoup de choses, beaucoup de problèmes, et Dieu a visité aussi beaucoup de personnes. Oyo omona apesi yo, abi: "Papa, soki tosolola te na ngai, nayeba makambo oyo te." Donc une fois ke asali bongo, aza délivré? Oui, bon, sikoyo omoni, une fois asali bongo, aza délivré, oui. Na... Oui, akoti contact na biso na kati ya prière, parce que délivrance eza processus mobimba. Motu bakambaki mpenza na prière. Ça peut prendre combien de temps, combien de jours? Badisciple batuni Yesu, babi: "Yebisa biso mokolo yango eza ndeni." Yesu abi: "Oyo etali mokolo na oyo etali heure, Tata kaka nde moto ayebi. Mokolo oyo moto abikaka, Nzambe moto ayebi. Mais biso tosalelaka likabo, don oyo Nzambe apie biso na nkombo ya Yesu Masiya. Mais mokolo moto abikaka, mokolo moto akangolamaka, mokolo moto afungwamaka, Nzambe nde moto ayebi." C'est rappelé na paralytique oyo ya 38 ans, mais jour wana ezalaki jour na ye. Merci beaucoup, apôtre Basile. Bandeko bazolanda biso, baa na baproblème, baa na bamaladi moko boye na santé, une fois ke soki babe, malgré ke asambela, problème na ye eume ndenge Jérémie azobaki: "Pourquoi ma souffrance est continuelle?" Donc soki akutani na mosali na Nzambe, peut-être ke bolandeli baprocessus ya délivrance, une fois ke prière esalami, donc ezala na mosika to pembeni te, akozala délivré, amona solution na eloko wana. Na kobakisa mpe, so akutana na mosala Nzambe, mais faut bamosala Nzambe yango nani, parce que bonzambe lelo esala na mawa, esala na mawa, esala na pasi. Soki moto aza na baproblème, quand les gens ont des problèmes, Nzambe asuscitaka toujours bato pour que bazala canal ya bénédiction, canal ya délivrance mpona bato wana. Il faudrait que mwana na Nzambe, Nzambe orienté esika mpena Nzambe amoni ke yo so okutani awa. Moi, j'ai eu beaucoup de gens, on a prié pour beaucoup de gens. Moto mosusu abengaki yo par hésitation, moto mosusu abengaki yo parce que moto atindaki ye, mais après abi: "Papa, na certifié ke Yesu Masiya aza na bomoi." Parce que moi, je dis aux gens: oyo omoni, pesa Nzambe merci. Oyo omoni, yebisa bato ke Yesu abikisaka. Parce que apôtre Basile aza motu, mais oyo omoni, tombola nkombo ya Yesu, lobela Yesu partout, yebisa bato ke Yesu abikisaka, Yesu apambolaka, Yesu asalaka, Yesu akufa na ekulusu, asekwa wana. Yebisa bato ke akosala mpe na vie na yo. Apôtre Basile, merci beaucoup. Sikoyo neti ke ozobake par rapport ya baprière, babenga bona eza conditionné te ke nde bamisusu ekoma obengi boye: no, faut tina na offrande ya rachat, otina na offrande avant ke tosala prière. Eza bongo te epa non? Te, bomoni, so moto abengi yo, prenons par exemple nga lokwa toza na, so moto abengi nga na yebisi: "Bon, mama, lokwa obenga boye, etindelanga mbongo, moteke na motekele eloko wana." Ekomi lokwa achat te. Et puis il faut d'autant toloba likambo, toloba likambo ndenge eza, parce que libota na Nzambe baza koyoka biso. Mpo moto apambola mosali ya Nzambe to asoutenir œuvre ya Nzambe, aza kaka na besoin te basambela mpo na ye. Ocomprendre? Veuve ya Sarepta, ntango apesa ye Eli, ntango aserva ye Eli biloko ya kolia, Eli asambelaka mpo na ye te. Donc mpo moto abénir mosala Nzambe, aza kaka, eza nécessairement te basambela mpo na ye. Mais c'est pratiquement impossible ke moto abengi yo, oyebisi ye: "Bon, mama, avant nasambe." Wana ekomi condition. So ekomi condition, ekomi deya ke tokomi négocier eloko. Donc moi, je dis ceci: la Bible a dit: "Vous avez reçu gratuitement, donnez aussi gratuitement." So moto abengi, prière eza sans condition, prière eza gratuite, tosala yango sans condition, sans eloko. Et puis tobandi na la voie céleste lelo te. Soki ezalaki toyaki bato ya bapratique wana, olinga ozwa badoléance ya bato ke tala apôtre abengaki biso to tobengaki apôtre, apesi ye bacondition boye boye boye. Non, epai na biso toza na condition moko te. Merci, apôtre Basile. Tokomi na suka ya émission na biso, mais natikeli yo moment moko ya ma partage na bandeko bazolanda biso, baoyo baza na baproblème, baza na posa ke bamona clair na bavie na bango mpe na santé na bango mpe na bafamille na bango. Merci beaucoup, ndeko. Merci, peuple de Dieu. Je crois que toujours pour permettre na bongama moke, tozozwa quelques minutes seulement na ngonga bapesi biso ya koexhorter biso par rapport à la parole de Dieu et par rapport à la prière. Mais j'aimerais d'abord prier. Nangi natika na maboko ya Nzambe yo moto ozwa opportunité ya kolanda biso na moment oyo. Nzambe ya lola azala na yo, Nzambe ya lola abundela yo. Nasambeli na nkombo ya Yesu. Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, napesi yo merci. Je bénis ces moments où nous allons partager ta pensée avec ton peuple qui auront l'opportunité ya kolanda biso na nzela ya prédication oyo. Moto nyonso aza malade abika, moto aza na problème azwa solution, oyo aza ya kokangama akangolama au nom de Jésus Christ. Kimia ezala na bandako na biso na nkombo ya tolobi amen. Merci beaucoup. Shalom, peuple de Dieu. Bisika oza, Nzambe apambola yo. Nzambe apambola ndeko Alvin, apambola ndeko Arnaud, apambola bino bato oyo bozwa opportunité ya kolanda biso. Avant na banda, nazopesa programme ya fin de l'année. Toza déjà na programme ya fin de l'année ya zamba. Tozomata zamba chaque lundi et mercredi. Toza jeûne ezali de 6h à 18h. Jeûne ezali de 6h à 18h. Tozomata zamba chaque lundi et chaque vendredi. Benga biso de partout, tinda requête na yo, tinda sujet de prière no, tosambela mpo nango. Eza orientation. Je crois bandeko bazalaki na biso, tojeûnaki année passée nde Nzambe orientaki biso. Année oyo mpe Nzambe abi tocontinue na programme wana. Alors tozomata zamba chaque lundi et chaque mercredi. Tozokende ngomba na ntongo, tozozonga na pokwa, tozokende na ntongo, tozozonga na pokwa. Tinda requête na yo, tinda sujet de prière na yo, tozwa temps osambela mpo na yo. Numéro yango wana eza affiché au bas de vos petits écrans. Ezali plus 243 et 89 69 16 721, plus 243 89 69 16 721. Alors na se ya ba télévision na biso, numéro eza wana. Benga biso, koma na WhatsApp, tokoyamba yo et puis tokozwa temps ya koprier mpo na yo. Que Dieu nous bénisse. Bien aimé, naza juste na quelques minutes par rapport ya délivrance. Toto kolobela yango na ndeko journaliste awa. En fait, délivrance eza nini? Délivrance ezali kobimisa motu na prison ya Satana oyo eza koempêche ye ajouir na vie oyo Nzambe apesi biso na nzela ya Yesu Masiya. Il faut ke bato bacomprendre eloko moko: ntango toyaka epai ya Yesu, ntango toyaka kosambela, bien aimé, eza na vie moko oyo Nzambe apesaka biso. Tozozwa yango awa. Nous allons lire, veuillez m'excuser. La Bible dit quoi? La Bible dit, veuillez m'excuser, nous allons prendre un verset ici. Donc, oui, Jean chapitre 10, verset 10, la Bible dit: «Les voleurs ne viennent que pour dérober, égorger et détruire. Moi, je suis venu afin que les brebis aient la vie et qu'elle soit dans l'abondance. Je suis le bon berger, le bon berger donne sa vie pour ses brebis.» Bien-aimé, monde ya ténèbres etikela moto apparence. Mokili ya molili etikela moto apparence, ebotoli réalité. Monde ya ténèbres kotikela apparence ya mwana mayele. Monde ya ténèbres kotikela apparence ya moto atanga baclasse ebele. Monde ya ténèbres kotikela apparence ya mwasi kitoko, mais ezwi mariage, ebotoli. Monde ya ténèbres kotikela apparence ya moto ayebana na bakonzi, ayebana na baministre, na baPDG, mais omona na kati ya barelation wana oprofite nango te. Mokili ya molili etikela moto apparence. Monde ya ténèbre etikela moto apparence, mais ebotoli yo réalité, ebotoli yo contenu ya apparence wana. Ndomona vie eya na bato batanga baclasse, ndomona vie eya na bato basala baformation ya makasi, ndomona vie eya na bato basala bamakambo moko boye oyo okoza su na vie wana te, mais ti lelo omene vie wana. Pourquoi? Parce que mokili ya molili etikela moto apparence, ebotoli ye réalité. Mon frère, ma sœur, Bato ebele so ozoteya délivrance, aloba bi ya makambo wana balobaka kaka te. So olingo ocomprendre ke délivrance yaka solo, tala vie na yo, omonake problème wana lelo quantième année. Mais soki Nzambe aopermettre ke okufa te, soki Nzambe aopermettre ke ozala vivant malgré réalité wana, malgré phénomène wana, c'est parce que le Seigneur veut à ce que tu sois délivré totalement. Totangi pensée moko, la Bible dit quoi? Le voleur ne vient que pour dérober, égorger et détruire, mais le Fils de l'homme est venu pour donner la vie, la vie en abondance. Délivrance eza kobimisa mutu na bombo ya Satana ezo empêcher à jouir na vie oyo toza nango na nzela ya Yesu Masiya. Bien aimé, tosambela, tika tosambela te, tosambelaka mpo tokɔta lola te, parce que il y a une vie, il y a une mission que Dieu nous a assignée sur cette terre. Et Yesu alobi boye, alobi: je suis venu pour que mes brebis aient la vie, la vie en abondance. L'abondance de la vie, toke vivre ngo kaka na lola te. L'abondance de vie, tobanda yango awa. Monde ya ténèbre bakozwa apparence ya maladie, batikeli yo, bakozwa apparence ya bamaladies incurable, batie yango na kati ya nzoto, okoma obelabela, mais en réalité eza ya yo te. Parce que soki vie ya mwana Nzambe ekomi vie ya bamaladies incurable, c'est que mosala esalama ye na ekulusu comme si ezaka mosala mo esalama ye nango inutilement. Mokili ya molili bakozwa makambo, batikeli oyo na nzoto. Alors je disais ceci: vie oyo Nzambe apesa biso ya bolamu, tokemona ngo kaka na lola te. Ya solo, tokei lola, mais il y a aussi une vie que Dieu nous a donnée sur cette terre. Il y a aussi une vie que tu dois vivre sur cette terre. Vie wana, ba Abraham bamonaki yango, vie wana, ba Isaac bavivraki yango, vie wana, ba Jacob bavivraki yango. Et toi aussi, en tant que fils de l'alliance, en tant que fils de la promesse, en tant que participant de la nature divine, il faut obika mpe vie wana. Vie yango eza vie nini? Eza vie ya abondance, vie ya prospérité, vie ya épanouissement, vie ya bonne santé, vie ya succès mpe ya réussite. Yango omona Paul, Paul azoloba nini? Abi: je souhaite que tu prospères comme prospère l'état de ton âme et que tu sois à bonne santé. Donc vie oyo tozwi na kati ya Yesu eza vie ya prospérité, eza vie ya abondance. Il faut âme prospérer, il faut kati eprospérer. Mais eza bato ebele, yo moso ovandi kati ya motema no, eregretaka: Nzambe, vie oyo mpo ya nini? Nzambe, condition oyo mpo ya nini? Nzambe, situation oyo mpo ya nini? Ngai naosambela, ngai nayebi yo, mais naobika makambo boye mpo ya nini? Eloko wana eyeloba kati no. Pourquoi? Parce que ozobika le contraire ya vie oyo tozwi na kati ya Yesu Masiya. Alors mosala délivrance eza nini? Kolongola yo na, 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 faire sortir quelqu'un, kobimisa na kati ya prison ya ennemi oyo ezo empêcher obika vie oyo ozozwa na nzela ya Yesu Masiya. Merci Seigneur. Parce que eloko na kotuna eza boye: eloko nini ezo empêcher ovivre vie wana oyo Nzambe apesi biso na nzela ya Yesu? Eloko nini ezo empêcher obika vie ya mariage? Yo mpe olobake naza femme mariée, yo mpe olobake je suis un homme marié, yo mpe olobake je suis embauché quelque part, yo mpe olobake nde naza boye, nauti signer contrat, yo mpe olobake te na ntango ngai baklase lelo, Nzambe asungi ngai, yo mpe olobake te depuis nakóma na mboka oyo, en tout cas Nzambe asali nga grâce. Mon frère et ma sœur, soki okufi nanu te, ekomi nano trop tard te. Jésus de Nazareth, l'homme de Galilée, il est capable de faire quelque chose dans votre vie. Qu'est-ce qui t'empêche ya obika vie wana? Qu'est-ce qui t'empêche ose retrouver lokola bato mosusu? Monde ya ténèbre kotikelo apparence ya moto avoyagea. Bato bayebi kaka twaka na ya na biso, twaka na ndeko na biso na Poto, twaka na ndeko na biso na Angola, twaka na ndeko na biso na Afrique du Sud, twaka na ndeko na biso, nayebi te so na Namibie, nayebi te so na Australie, nayebi te so na France, nayebi te so na Belgique, nayebi te so na Allemagne to na États-Unis. Bato bayebi kaka twana ndeko, mais oyo yo moko obikaka na mboka wana, moto ayebi aza te. Il y a un Dieu vivant, il y a un Dieu puissant, le ressuscité du troisième jour, le vainqueur de Golgotha. Il est capable abimisa na kati ya situation wana. Monde ya ténèbre batikaka basini wana, batikaka basekele wana, bakozwa batiki yo oza oyo bato bayebi ke moto wana voyagea, mais réalité obikaka yo mo nde moto oyebi. Oyebi na vie tokabola lipa, mais oyo ezoleka na kati ya mitema, so obeti te, moya moto ayeba eza te. Mon frère, ma sœur, toi na fin de l'année, so obandaki année oyo bien te, okosukisa yango bien na Yesu Masiya. So obandaki année oyo compliqué, okosukisa yango mpe bien. Soki bato bakufi ebele na coronavirus, mais Dieu n'a pas permis que osuccomber, c'est que l'Éternel a quelque chose à faire avec toi. Mon frère, ma sœur, ekomi temps otelema, oluka délivrance na yo. Ekomi temps otelema, okota na kati ya profondeur ya prière. Benga biso, toa na programme ya fin de l'année. Toyoki ezamba chaque lundi, chaque mercredi tozomata ngomba. Jeûne ezali de 6h à 18h. Ozolia kaka ti 18h. Donc ti 18h tozolia, toa na kati ya koluka Nzambe, na kati ya kosambela. E Nzambe apesaki baorientation mo claire, baorientation mo net par rapport à fin de l'année oyo et par rapport ya année prochaine. Alors mon frère, ma sœur, bando tala vino bien. Apparence nini batikela yo? Apparence nini mokili ya molili, condition nini batikela yo oyo eyesala lelo ke so ovandi na bato osepela, mais so ozongi na ndako okomi oregretter? So oza yo moko, ose poser baquestion: mais Nzambe, pourquoi condition ya boye? Nzambe, pourquoi situation ya boye? Nzambe, pourquoi naomona makambo ya boye? La Bible dit ceci: le voleur ne vient que pour dérober, égorger et détruire. Ntango mosusu nde oza wana, monde ya ténèbre basi bayiba eloko. Ntango mosusu bayiba bachance, ntango mosusu basi bayiba barelation, ntango mosusu basi bayiba mbongo, finance. Wanda osimba mbongo na facilité, mais nde na oloba bo, yo mo oyebi okóma na bacondition nini. Wanda ozwa bambongo na facilité, mais nde na oloba bo, yo mo oyebi mbongo ekóma okota difficilement. Banda mikanda ekota, banda okota makambo, okoka liso eloko te. Bien aimé, Nzambe akosala grâce. Mokanda wana oyo ewumela bambula na bambula, ozwango mpa ne oyo, ozwango kaka na fin de l'année oyo. La Bible dit: rien n'est impossible à Dieu, mais tout est possible à celui qui croit. Nakomi okende na suka par rapport à ministre. Nzambe alingi yo mingi. Yesu, Nzambe alingi yo mingi. Bien aimé, Dieu est capable de faire quelque chose. Dieu est capable de te faire sortir de cette situation. La délivrance est réelle. Le monde des ténèbres existe. Oza wana, owa mosika, ta mosusu ovoyagea, ta mosusu obima mboka, ta mosusu wana kati ya mboka, ta mosusu obala déjà, mais olotaka kaka ozala toujours célibataire. Olotaka kaka bauniforme ya école primaire oyo tika kala. Ta mosusu mobali wana, chéri wana, bokabo wana, ça fait déjà 20 ans, mais omonaki kaka na kati ya bandoto. Cela signifie quoi? Il y a une réalité spirituelle ezotirer, il y a une réalité spirituelle ebendo ozonga na kati ya vie wana. Mon frère, ma sœur, qu'est-ce qui fait que so olali na butu, omona osali pipi na mbeto? Ezalaka phénomène nini? Qu'est-ce qui fait que so olali na butu, oza na motu moko te, momona obimisi, osali basécrétion na yo? Qu'est-ce qui se passe? Cela signifie quoi? Il y a quelque chose sur le plan spirituel qu'on doit prier pour toi. Nayebisaka bato boye: soki osungaka famille, yebaka ezala moto akosambela, parce que définition mosusu ya sorcellerie elakisaka nuire à ton prochain. Moto nyonso oyedaka bato, zala moto ya prière. Yebaka kanda oyo oyedaka bato wana, so famille wana eza condamné na pauvreté, so famille wana eza condamné na souffrance, na médiocrité, yebake bato bakondamna famille, babanda kos'en prendre na yo. Yango moni bato ebele obanda osimba mbongo, mais depuis ozwaka mokumba ya famille otya na mokongo, makambo esimba lisusu te. Depuis ozwaka charge ya famille, makambo etambola su te. Pourquoi? Parce que bato bakombattra famille, baye kos'en prendre na yo. Makambo aloba eza ebele, mais temps eza mokie. Mais Yesu alingi asala quelque chose na kati ya vino. Yesu alingi asala quelque chose na kati ya ndako. Yesu alingi asala quelque chose na kati ya bana. Yesu alingi asala quelque chose na baklasse oyo otanga ta molai. Yesu alingi asala même quelque chose na beauté apesa yo, parce que beauté ya mutu ekozala mpe facteur ya réussite na ye. Soki Moïse, mama ne abomaka ye te. La Bible dit, ntango mama Moïse, baparent Moïse batali beauté, babi te oboma mwana oyo te. Bilo mosusu oyo Nzambe atio na kati nango, c'est que abombi mpe bénédiction mo na kati wana. Apparence nini batikeli na monde ya ténèbre? Benga biso, tozwa temps prière, toluka elongi ya Nzambe, tosambela, tokɔta na dimension ya prière. Je crois que Dieu est capable de faire quelque chose. Ata minganga balobi, ata bato badécider, ata babi ke esuki wana, ata babi ke nde eza na etambola esusu te, rien n'est impossible à Dieu, tout est possible à celui qui croit. Dieu est capable de faire quelque chose. Nzambe apambolo moto olandi nga. Na ocroire ke obima na situation wana, na ocroire ke Nzambe aotya loboko. Mama, kobanga te mpona problème ya mwana wana. Papa, kobanga te mpona problème ya mwana. Bose confier na Nzambe. Yo moto olanda nga, kobanga te mpona mama mokanda. Se confier na Nzambe. La Bible dit: confiez-vous à l'Éternel, vous serez affermis, à ses serviteurs les prophètes, vous réussirez. Se confier na Nzambe, omona miracle. Se confier na Nzambe, omona qu'est-ce que Dieu va faire avec toi. La vie en abondance que Dieu nous a donné en Jésus-Christ, Nzambe alinga partage yango na yo, na famille na yo, na bana na yo, na libota na yo, na makambo nyonso. Nzambe alola apambola biso. Nayi natiko na prière. Yo moto olandi nga, so oza malade, simba place malade ezali. So oza un problème, zwaka loboko, otalisa na direction na ngai. Le Seigneur veut faire quelque chose. Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, moto nyonso aza malade. abika na nkombo ya Yesu. Moto nyonso aza na problème azwa solution. Moto nyonso bakanga na kindoki, Nzambe ka nde na osambela boye azala délivré au nom de Jésus Christ. Makila na yo ebatela fin de l'année oyo. Tika programme na biso ya fin de l'année oyo accompagne biso na nkombo na Yesu Masiya, tolobi amen. Benga biso na plus 243 89 69 16 721, plus 243 89 69 16 721. Kobosana te programme na biso ya zamba ya chaque lundi na mercredi, eza programme ya fin de l'année oyo Nzambe apesa ye biso. Tokutani prochainement, que mon Dieu vous bénisse.